Mbote na biso nakobanda programme oyo. Vraiment tosengi d'abord bolimbisi parce que moi complication yebaki ko sala biso awa. Mais tolingi kotonda nzambe parce que ezali moment moko kitoko. Moment moko kitoko oyo apesi ngai na yo. Po toyeba na koza susu liboso na esika oyo. Pona kowana ko partager oyo ezali maloba na nzambe. Nzambe aza malamu. Liboso na nyonso nazali kopesa mbote na ba o nyonso bazwi ngolu ya kolanda video oyo. Tikate nzambe na lola apambola moko na bino. Mpe ba o bazwi ntango te ya kozala elongo na biso na nzela ya video oyo. Nzambe na lola aiba pe kopambola bango. Yeliboso na kobanda programme na biso. Toikona kosenga vraiment ba condoléances mingi na mabota oyo nyonso sili kokufela bato na se na maladie oyo. Pe nzambe na lola aiba na kokonsole mitema nyonso oyo ezali ya kotungisama. Tozali ya nzambe eloko moko te ekoki koya liboso na biso. Oyo nzambe aibi kozanga na control nango. Na yango tolingi to partager maloba na nzambe. Me yambo na nyonso tolingi kotonda nzambe. Kobondela epai wapi yo ozwi ngolo ya kolanda biso. Tobondele. Mokonzi nzambe papa nzambe nalola. Tolui susu merci ya nzambe. Na ntongo na lelo pe mokolo kitoko oyo ya nzambe. Ya kozala lisusu nzambe liboso na kamera oyo ya nzambe. Pona kopanza pe kokabola nzambe maloba na yo. Ozali nzambe malamu. Te lisusu nkolo kozala reconnaissant ya nzambe. Parce que soki yo olamusaki biso te nkolo. Nzambe nde tozwi susu ngolu ya kozala na esika oyo te. Natiki ndeko moko na moko ya nzambe. Oyo azali kobana kolanda nzambe video oyo. Tikate nzambe molimo mo santo. Aiba na ko oriente moko na biso. Kozongisa makanisi na biso liboso na trône na yo. Afin que mokonzi nzambe nyonso nzambe tebete ezali na se na contrôle na yo. Tolingi nzambe maloba oyo ekende droit nzambe na mitema na biso nkolo. Maloba oyo nzambe eba na kopesa nzambe makasi kati na moto moko azali ya kolemba nzambe. Tikate na nyonso nkolo kembo ezonga epa na yo. Lokumu ezonga epa na yo. Masanzoli ezonga epa na yo. Ozali nzambe malamu. Kembo lokumu masanzoli nyonso ezonga na kiti na bokonzi na yo na nkombo na Yesu Kristo. Merci nkolo. Merci na nyonso na nkombo na Yesu. Amen. Bientôt lingi kokumisa nzambe. Parce que azali nzambe oyo abongi na nkembo. Tango nyonso tozali kokumisa nzambe oyo. Tango azali kopesa biso mpema oyo. Esengeli na biso tokumisa ye. Ndenge makomi elobi ete oyo nyonso eza na mpema ekumisa nzambe. Amen. Ozali nzambe, nzambe afinanga. Ozali nzambe, obongwani te.
nzambe obongwani te ozali nzambe ozali nzambe nzambe ya vinanga ozali nzambe obongwani te ozali nzambe yesu nzambe ya vinanga ozali nzambe obongwani te nzambe ya Polo na Silasi ozali pe nzambe nanga oyo salelaki bango na boloko okosalela ngai elonga nzambe oyo ngai nabetelaka tolo mulami mwipe si wewe oyoyoyo mulami mwipe yesu wajinanga mulami mwipe si wewe yesu mulami mwipe yesu wajinanga mulami mwipe si wewe yesu mulami mwipe yesu wajinanga mulami mwipe si wewe yesu mulami mwipe yesu wajinanga mulami mwipe si wewe yesu mokonzi ya mapinga yesu intervention rapide ya bomoi nanga otangisaki mai ya miso na liwa ya Lazaro papa elonga yesu yo ngai natutelaka tolo mulami mwipe si wewe yesu ata mopepe mabetelemelinga na kobanga te intervention rapide ya bomoi na ngai seyo yesu yaya elonga yesu yo ngai natutelaka tolo mulami mwipe si wewe oyoyoyo mulami mwipe yesu wajinanga mulami mwipe si wewe yesu mulami mwipe yesu wajinanga mulami mwipe si wewe yesu mulami mwipe yesu wajinanga mulami mwipe si wewe yesu mokonzi ya mapinga yesu intervention rapide ya bomoi na ngai otangisaki mai ya miso na liwa ya Lazaro papa elonga yesu yo ngai natutelaka tolo mulami mwipe si wewe yesu ata mopepe mabetelemelinga na kobanga te intervention rapide ya bomoi na ngai seyo yesu papa elonga yesu yo ngai natutelaka tolo mulami mwipe si wewe oyoyoyo mulami mwipe mulami we yesu wajinanga mulami mwipe oyoyoyo si wewe yesu mulami mwipe mulami mwipe yesu wajinanga mulami mwipe mulami we si wewe yesu ozali nzambe nzambe ya vinanga ozali nzambe obongwani te ozali nzambe nzambe ya vinanga ozali nzambe ozali nzambe nzambe ya vinanga ozali nzambe obongwani te ozali nzambe nzambe ya vinanga ozali nzambe obongwani te nzambe azwa lokumu na nyonso po te ezali moma kitoko oyo apesi nga na yo po tozala lisusu na moma oyo en direct. C'est vrai que ezali ba moment moko difficile oyo monde ezali ko traverser totolo ba crise ezali mondiale
oyo ngai na yo toyiki wana kovivre ndenge tozali na bandako mais ndenge toyokaki à travers message aussi pasteur Kula ebaki na kopesa sur la foi et koloba ete église eza ya kokangama te, c'est-à-dire tozali susu na local d'habitude te esika tosanganaka mais toza mena na église de maison, c'est-à-dire ndako na ndako tofongoli esika ya mayangani pona kobana kokumisa nkolo na biso pe kobondela. C'est vrai ndenge na uti koloba ete toza na moma moko oyo ezali kotungisa biso nyonso, ezali oyo tobengi na maladie oyo na coronavirus oyo e attaqué monde entier. Mais ya mutu ya ete ndenge na kopesa aussi conseil na lingomba na nzambe pe na bana nyonso ya nzambe na mokili mobimba tobana kolanda aussi oyo ezali ba instruction ba médecin bazali kopesa biso na ntina na propreté ezali important aussi tobana ko appliquer propreté to ba mesure nyonso oyo bazali kobana kopesa biso yango ezali malamu toyeba komikeba na sena nyonso afin que kobana ko diminuer ampleur ya maladie oyo. Mais ce qui te dit koloba ete coronavirus ezali maladie oyo ezali ko ya ko attaquer pe ezali ko boma nzoto, ezali ko boma nzoto batu nyonso tokomi na bokebi na ntina na maladie oyo. C'est vrai ezali ntango na nzambe parce que nzambe na biso azali koloba d'une manière tantôt d'une autre. Nanzela na coronavirus oyo message nini nzambe azali koloba epa na ngai na yo. Nzambe alingi ko adresser eloko nini ya mutuya to saisir na moment oyo. C'est vrai que génération na biso e kobana koleka. Mais tango mosusu génération ya bana na biso to génération future bakobeta masolo oyo ya coronavirus na bana na bango pona kotalisa ete moment oyo nini bapara na bango to biso na bakoko na bango to baki na koleka. Mais ezali eloko oyo ndenge na lobi ete ezali koboma nzoto me ya mutuya oyo nzambe azali kotala mingi ezali oyo ezali koboma milimo na biso to molimo na biso. Nzambe alingi mposa ya moto na masumu akufa te lolenge ezali ye, mais ezali na mposa ete moto na masumu abongwana. Ezali moma oyo biso ngai na yo église na nkolo tobana ko tambusa message oyo ya motuya oyo ezali ete tomizongisa epai na nkolo. Nango bien aimé nalingi totanga maloba na nzambe pona kotala na batango ya boye to tango teki wana koleka crise moko songolo tozali komona ete mitema ya bato ezali kotungisama, bato bazali koyeba lisusu te basala nini, bato bakomi troublé, tozali komona ete baparole ezali kobima par-ci par-là, maloba oyo ezali tango mosusu ezali komona ko désanime biso, maloba oyo ezali komona ko décourager biso. Mais tososola eloko moko bien aimé na se na maloba na nzambe tokobana kotanga katikati na esika oyo tokotanga na mokanda na 1 Samuel chapitre 3. 1 Samuel chapitre 3 soko zali na Bible na yo zwa tokobana kotanga elongo. Na 1 Samuel chapitre 3 à partir ya verset 11 tokobana kotanga maloba na nzambe. Tekate nzambe sunga biso na prochaine émission po na bandeko mosusu oyo tozali na bango to bana na biso mosusu bazali na mwa difficulté ya kobana koyoka monoko oyo ya lingala. Mais na ba mission mosusu to ba video mosusu koluka
kotisa espagnol na kati soit toza na interprétation ya monoko oyo. 1 Samuel chapitre 3 tokotanga premier verset, pardon, à partir ya 11e verset pe tokomena kokitati na 14e verset. 1 Samuel chapitre 3 verset 11 à 14. Alors l'Éternel dit à Samuel: voici, je vais faire en Israël une chose qui étourdira les oreilles de quiconque l'entendra. En ces jours, j'accomplirai sur Élie tout ce que j'ai prononcé contre sa maison. Je commencerai et j'achèverai. Je lui ai déclaré que je vais punir sa maison à perpétuité à cause du crime dont il a connaissance et par lesquels ses fils se sont rendus méprisables sans qu'il les ait réprimés. C'est pourquoi je jure à la maison d'Élie que jamais le crime de la maison d'Élie ne sera expié, ni par des sacrifices, ni par des offrandes. Amen, amen. Bien-aimé, nakotanga maloba oyo na lingi ko intitulé message ya ntongo na lelo oyo tokolobela sur l'église de Silo. L'église de Silo, bien-aimé. Silo ezalaki ville na kati na Israël et ezalaki ville esika présence na Nzambe to arche alliance ezalaki. Et ce qui te zui kozwa signification ya Silo. Silo elingi koloba lieu de repos. Esika ya bopemi Silo. Na mboka oyo ezalaki toloba ville centre religieux ya Israël. Esika ya bokutani po na mabondeli. Esika ya bokutani to na koluka elongi na Nzambe. Silo. Alors tokoloba na ntina na église oyo ya Silo. Tomoni ta otodeli kolekisa ezali ta moko ya mpasi tozali kobana kobondela mpona bandeko nyonso oyo bazali kobela. Ezali ta moko ya kolela na mabota ebele me ya mutuya toyiba te likolo ezali komona, likolo ezali kotala. Nzambe azali na contrôle na nyonso. Na Silo toli kotala lingomba oyo to église oyo ezalaki na pasteur moko, le sacrificateur Élie. Mutu azali kotambusa église oyo, c'est-à-dire na kati na temple. Sacrificateur oyo aponamaki ezalaki Élie le sacrificateur. Parmi les derniers juges oyo bazalaki na kati na Israël. Alors na kati na église oyo tozali komona ete Nzambe alobi na Samuel. Na kati na église oyo tozali komona ete à partir du chapitre 3 na premier verset maloba na Nzambe lobi na biso que à ce temps-là la parole de l'Éternel était rare et les visions n'étaient pas fréquentes. Maloba na Nzambe ezalaki rare na ntango wana. C'est-à-dire Nzambe abandai koloba lisusu te. Ainsi dit l'Éternel ezalaki lisusu te, bien que temple ezalaki, bien que ezalaki les lieux de repos. Esika o Israël tango mpasi eyeli bango
bakokende kobondela bakokende koluka nzambe pe nzambe azali koyeba koyoka bango. Mesika oyo ville ya Silo te komona ete nzambe azali koloba lisusu te. Alors nalingi natire attention ya moko na biso. C'est vrai que ozingolu olanda vidéo oyo, mais tozana mwasi moko mobali na ye kombo na ye ezalaki Fine. Mwasi oyo azalaki na matanga. Bien aimé landa ngai. Mwasi oyo azalaki na matanga. Ndenge toyi komona ete ba famille ebele bazali kolela mokona lelo oyo. Mais matanga ya mwasi oyo ezalaki ya mpasi koleka. Azwi sango ya liwa ya mobali na ye. C'est-à-dire Fine, mwana ya Eli. Azwi sango ya beau-père na ye, c'est-à-dire bokilo na ye na kombo ya Eli. Azwi sango ya beau-frère na ye Ofni. Oyo azalaki ndeko ya Fine. Bauti kokufa. Mwasi oyo liboso ya 3 cercueils. Mwasi azali kolela. Atala azana zemi. Atala mobali na ye akufi. Atala papa bokilo beau-père na ye akufi. Atala beau-frère na ye akufi. Bibembe boni azana ngo ba cercueil boni ezali boso na ye. Mwasi oyo mpasi kolela pe mawa. Bien-aimé, nalingi koya kotombola motomoko o azali koyoka ngai. Kotelimisa motomoko o azali koyoka ngai. Ete kolela ya ngai na yo. Miso na biso etombo epai na Nzambe. Amen. Mwasi oyo ndeko na ngai mpasi esali ye, mpasi eyeli ye. Imaginez un peu 3 corps liboso na ye, bibembe misato. Akolela nani? Akolela nani? E Bible lobi na biso Nzambe amemi etumbo. Nzambe apesi amemi punition na ndako na Eli. Punition oyo ezalaki na cause oyo yango nalingi tosolola pe toyeba malamu. Nine kozaki liwa ya libota oyo ya bana mibale oyo bakendaki bitumba. Parce que Seigneur qui va accompagner Arche Alliance Israël bazalaki na bitumba liboso. Bible lobi na biso na bitumba wana contre ba Philistin babomaki 3000 hommes bakufaki na bitumba wana. 3000 personnes bakufaki na bitumba liboso. Et ba ancien ya Israël balobi te Nzambe na biso zali wapi? Nzambe na biso pourquoi otiki biso na maboko ya banguna? E batindi batu bakende na Silo. Batindi batu bakende na lieu de repos. Kozwa arche na alliance. Po ba mema yango afin que accompagner bango na bitumba. C'est-à-dire présence na Nzambe et accompagner bango na mpasi to na bitumba oyo bazali nango. Pourquoi? Parce que bazui de fête 3000 personnes bakufi na kat na mbok. Et na kotela maloba na Nzambe
balobi na biso bato ba accompagnant qui arche wana kolongwa na silo pe ebima ezalaki fine na ofni bango bayebaki ko accompagner arche wana. Mais bien aimé, nalingi kotelisa moto moko o azali koyoka ngai. Problème ya Israël. Po balonga banguna na bango, to ba ennemi na bango. Ezalaki balukaki présence na Nzambe. Bakendai kozongo na lieu de repos na silo. Mais esika totangi tomoni combien Nzambe lolengeni Nzambe alobi na Samuel pona koloba na Samuel tala makambo na kosala na Israël e kosala mpasi na matoi ya bato oyo bakoyoka makambo ona kosala na Israël na kokokisa ona lobaki na ndako ya Eli mpe na kokomisa ngo na suka na lobaki boye nako pinir nako pesa etumbo na ndako ya Eli bomo ina ye nyonso génération nyonso ekoya donc etumbo oyo kozala libela na bela c'est-à-dire punition na Nzambe kozala libela na ndako ya Eli. Pourquoi? Parce que ye ayebaki crime mabe oyo bana na ye bazali kosala na kati na temple. Nalingi na invité moko na moko po totala mabe oyo bana oyo basalaki na kati na temple. Makambo nini babandaki kosala na temple bana oyo? Parce que bana oyo bazalaki ba sacrificateur. Bazali kosunga mosala papa na bango na kati na temple. Na 1 Samuel chapitre 2. Soko zani na Bible na yotala yango malamu. 1 Samuel chapitre 2. À partir du 12e verset, tokotanga go ti tokokita na 17e verset et puis tokoza susu verset 22. Mais tobandi na 1 Samuel chapitre 2 verset 12 tokititi na 17. Les fils d'Élie étaient des hommes pervers. Version susu elobi na biso, les fils d'Élie étaient des vauriens. Ils ne connaissaient point l'Éternel. Et voici quelle était la manière d'agir de ces sacrificateurs à l'égard du peuple. Lorsque le peuple, offrait un sacrifice, les serviteurs du sacrificateur arrivaient au moment où l'on faisait cuire la chair, tenant à la main une fourchette à 3 dents. Ils piquaient dans la chaudière, dans les chaudrons, dans la marmite ou dans les pots, et tout ce que la fourchette amenait, les sacrificateurs le prenaient pour lui. C'est ainsi qu'ils agissaient à l'égard de tous ceux d'Israël qui venaient là à Silo. Même avant qu'on fît brûler la graisse, les serviteurs du sacrificateur arrivaient et disaient à celui qui offrait les sacrifices, « Donne pour les sacrificateurs de la chair à rôtir. Il ne recevra de toi point de la chair cuite. C'est de la chair cuite qu'il veut. » Et si l'homme lui disait, « Quand on aura brûlé la graisse, tu prendras ce que tu plairas. » Les serviteurs répondaient, « Non, tu donneras maintenant, sinon je prends de force. » Ces jeunes se rendaient coupables devant l'Éternel d'un grand péché parce qu'ils méprisaient les offrandes de l'Éternel. Tokitina verset 22. Élie était fort âgé et il apprit comment ses fils agissaient à l'égard de tout Israël.
Il prit aussi qu'il couchait avec les femmes qui s'assemblaient à l'entrée de la tente d'assignation. Il leur dit, pourquoi faites-vous de telles choses? Car je prends de tout le peuple vos mauvaises actions. Non, mes enfants, ce que j'entends dire n'est pas bon. Vous faites pécher le peuple de l'Éternel. Si un homme pêche contre notre homme, Dieu le jugera. Mais s'il pêche contre l'Éternel, qui intercédera pour lui? Ils n'écoutèrent point la voix de leur père, car l'Éternel voulait les faire mourir. Amen. Bien-aimé, oyo ezalaki mabe, lolenge nini bana ya Eli, makambo nini bamade kosala na kati na temple, le lieu oyo ya repos, esika oyo Israël ebanda koya koluka secours na bango. Bana oyo bazali kosakana na mosala na Nzambe. Bana oyo bazali kotiola, bazali kofinga Nzambe, bana oyo na kati na tempelo. E Bible lobi na biso, Eli ayebaki makambo oyo. Eli alobi na bango, pona nini bozali kosala makambo oyo? Pona nini bozali kotambola bo ozali kosakana na Nzambe? Nani mutu akoki ko intercéder na ye, bien-aimé? Oyo azali kosakana na Nzambe, nani akoki ko intercéder na ntina na ye? Makambo oyo ezali koya na kati na bomoi na biso. Tango mosusu ezali koyeba ko intercéder, oyo mutu akwesami na maboko na Nzambe, mutu azali kosakana na Nzambe, mutu azali kobana kochola Nzambe, mutu azali kobana kofinga Nzambe. Atako to intercéder pona moto wana. Makambo ya bana ya Eli. Makambo oyo eye ko créer conséquence moko grave. Yango to ikomona ete bamansi ya Israël bakezwa arche na lia repos. Lokola bitumba ezali ko continue ba Philistin. Baluitango mosusu soki tozwi arche toye nango tokoba na kolonga. Mais bien aimé nalingi koyebisa yo, Nzambe basakana kana ye te. Tokoki kosakana na Nzambe te. Bazwi arche oyo baye nango tikino na lie ye bitumba na terre ya komba pour protection na Nzambe de la carte na bango. Mais tozomona ete tango bake na deuxième guerre contre ba Philistins, ezalaki ridicule. Nzambe ayokisi bango soni. Naloba ete bakufi presque les triples mbala misato koleka o bakufaki na guerre liboso. Désastre salemi na kati na Israël. Israël est comme humilié. Nzambe basakana kana ete. Yango, tu komona ete mwasi oyo azui message ya liwa bibembe misato eyeli ye mbala moko diku comme ça na kati na famille moko. Mwasi wazali kolela. Église ya Silo. Église ya Silo. Église ya Silo ememi désastre na kati na Israël. Mawa, malheur na kati na Israël. Église ya Silo. Et si quand Nzambe sengele ki intervenir. Et Bible lobi na biso lolenge mwasi o azalaki na zemi. Message oba yeli ye ya liwa ya batimisato to bibembe oba yeli liboso na ye ememi douleur d'enfantement mpasi ya kobota esali mwasi oyo mwasi ya fine na sena douleur oyo te komona ete combien akokaki lisusu te.
1 Samuel chapitre 4, na verset 19. C'est comme on a moi si affiné Awa. Sa belle-fille est femme de Phiné. 1 Samuel chapitre 4, à partir du verset 19. Sa belle-fille est femme de Phiné, était enceinte et serait le point d'accoucher. Lorsqu'elle a entendu la nouvelle de la prise de l'alliance de Dieu, de la mort de son beau-père et de celle de son mari, elle courba et accoucha, car les douleurs la surprirent. Comme elle allait mourir, les femmes qui étaient auprès d'elle lui dirent, « Ne crains point, car tu as enfanté un fils. » Mais elle ne répondit pas. Elle n'y fit pas attention. Verset 21. Elle appela l'enfant Ichabod. Ichabod est disant la gloire est bannie d'Israël. C'était à cause de la prise de l'alliance de l'arche de Dieu et à cause de son beau-père et de son mari. Verset 22. Elle dit, la gloire est bannie d'Israël car l'arche de Dieu est prise. Gloire est longwe na kat na Israël. Nkembo na nzambe longwe na kat na Israël. Pote arche ya alliance. Ba memi yango na ba Philistin. Ba botoli yango. Bien aimé. Lieu de repos. Lieu de prière. Ozeleki sécurité ya Israël. Yoka mwasi oyo. Abengi mwana oyo abotami. Ichabod. Gloire est abani. Gloire est longwe. Nkembo na nzambe longwe na kat na Israël. Pote arche babotoli yango. Présence na nzambe eki. Totikali batumpamba na kat na Israël. Bien aimé, tango mosusu. Okoki ko comprendre pasi ya mwasi oyo. Lelo oyo combien batu nyoso bobangi ekoti biso pona coronavirus oyo. Mais oyo ezali koboma molimo. Tozali ko protéger yango te contre le péché. Âme na biso bien-aimé. Mingi. Tozali koluka protection te. Ya âme na biso. Na oteli lisumu. Église oyo. Ekotisi déshonneur na kat na Israël. Église oyo ekotisi mawa na kat na Israël. Bien-aimé. Na bazi na lingi kotel sa iloko na kat na biso. Biso oyo toyamba Yesu na kat na bongo na biso comme Seigneur et Sauveur. Et Seigneur te comprendre loko ya mutu ya eten kembo na nzambe ezali kotambola na biso. Kembo na nzambe ezali na biso. Elongo. Eloko mo kote ekoki koya epai ko déstabiliser biso ko kwisa biso ko zongisa biso sima epai nkembo na nzambe ezali. Eloko moko totala lolenge na biso. Moko na moko totala. Nazali koyoka makambo ebele. Ba prophétie ebele. Ezali kopesa manantina na ntango oyo. Mingi tozali koluka. Origine ya maladie oyo. Est-ce que maladie oyo nzombe mutu atindi yango? Est-ce que maladie oyo Satan mutu a provoqué yango to atindi yango? Chaque prophète ezali koya ezali komona koyoka tango oyo ba prophétie ezali kobima ebele, c'est bien.
mais il faut qu'on ait un discernement. Nzambe alobi na Israël. Nathan, il y a prophète Jérémie. Alobi na bango, alobi na yebisa bango, bazonga epai na ngai. Yebisa bango, babongo la mitema na bango. Jérémie ateyaki. Et Bible lobi na biso, pendant 23 ans, Jérémie a dit côté sur la repentance. Peuple to libota na Nzambe ezonga epai na Nzambe. Et quelque part, ce que moni yango to tangi yango na livre Jérémie. Donc comment on a été Jérémie a commis na souka, Jérémie a lembi. Alors bien Nzambe na tei bazali ko yokela ngai te. Nzambe lobi na Jérémie. Ce qui ba ko bongo la mitema te etali yo te. Mais yo te ya bango. Yo pesa message oyo na pesi yo pona bango yebisa bango babongo la mitema bien aimé ezali temps moko oyo esengeli tososola temps moko esengeli tocomprendre na kati ba message prophétique oyo tozali kona koyoka. C'est le temps difficile tozali kona kotraverser. Oui. Mais prophète Nina koyana message ya repentance de la part de Dieu na tina na peuple na ye. Avertissement nini oyo prophète li komana koyana ngo. Tobi que ça tango difficile. Et tango prophète Jérémie alobi ete. Nzambe alobi na ngai boko kende na bowumbu na Babylone pendant 70 ans, 70 ans boko za na bowumbu. Nzambe tango alobi esengeli ekokisama. Amen. Et na kati wana il y avait des prophètes tels que Anania. Yepe abimi na prophétie. Koloba na Israël non. Boko salaka na bowumbu 2 ans. Nzambe atali singai. Alors Jérémie alobi na bango bolanda yete boyoka yete Nzambe alobaki na ngai 70 ans 70 ans ya bowumbu na Babylone. Et Ananias alingi koya kokosa peuple. Problème ya peuple ezalaki ete esengeli kozonga na makolo na Nzambe esengeli ko se repentir. Etango otri kona koyoka ba prophétie ya ndenge na ndenge. Mais message à repentance ezali wapi. Tomoni conséquence église ya Silo. Le nini bana ya Eli bande ko tambola na kati na temple. Mabeni na bande ko na kati na temple bien aimé. Bamemi malheur na kati na Israël. Ikabot mwana botami. Mama lobiete nkembo ezangi na kati na Israël, nkembo na Nzambe, gloire na Nzambe ezali lisusu te na Israël. Ngana yo tozali kona koyoka video oyo. Esengeli te s'examiner na tango oyo. Et chaque fois ce qui mpela eye, ce qui fléau moko eye, Nzambe alingi kotel sa eloko moko afin que peuple ait comprendre. Coronavirus oyo eye afin que biso to lamuka. Amen. Uta na bokoli na ngai mbala liboso na mona ete mokili mobimba kobanga ekoti. Mbala liboso komona ete na bandeko na biso ba occidentaux, bandeko na biso ba européens, bandeko na biso partout na monde batu kobanga ekoti, monde ezali bouger, monde ezali ya koninga na bien aimé. Menalingi ko yebisa yo soki yo zali temple du Saint-Esprit. Soki yo
ozali kotambola na présence na nzambe kati na yo eloko moko ya kobanga ezala te kati na bomoi na yo. Amen, amen, amen. S'assurer est-ce que ngai na mitala totala lingomba église parce que Bible lobi ete église ezali lumière ya monde. Église ezali pa wapi monde kozwa repos et na moment oyo difficile. Soki monde ezali kobanga église pe kobanga ekoti. Non, bien-aimé. Soki réellement toyebi ete nzambe azana message à travers coronavirus alingi koloba nini alamusa ngai na yo na moment oyo tolamuka na mabondeli. Combien tokomaki ya kolemba na mabondeli? Combien tokomaki kotambola lolenge na biso tolingi kotambola? E bato babandi kobanga fin du monde, bato babandi kobanga, babatu nyonso bandi koloba ete koya na Yesu Kristo komi pembeni. Yesu azali koya, mais Yesu soki aye akoya kokuta ngai na yo lolenge nini? Akokuta biso église tozali esika wapi, totelemeli esika wapi? Tikate nzambe apambola yo mutu ozali kobana koyoka. Dans 1 Jean chapitre 5 verset 4, Bible lobi na biso, parce que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. Et la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. 1 Jean chapitre 5 verset 4. Nazongeli kotanga. Parce que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. Ba oyo nyonso babotami na nzambe na bo nzambe. Bazali kolonga mokili. Bazali likolo ya mokili. Et la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. Alléluia. Victoire elonga oyo ezali komontisama na mokili, ezali kondima na biso. Tikate nzambe asunga ngai na yo na moment oyo toyei kobana kotraverse koyoka mingi te, me yokangama na nzambe. Zonga na makolo na nzambe. Koyoka mingi te ba prophète, parce que la meilleure prophétie ezali maloba oyo. Ezali oyo nzambe teli biso na kati na makomi oyo. C'est ça la vraie prophétie. Oyo nyonso ezali kobima, examine yango. Bomba kondima na yo, batela kondima na yo. Tango oyo bien-aimé, nalingi ete tozala comme église de Silo. Je sais que restauration est kokota na kati na église oyo. Tango Samuel akotaki na temple na service, Nzambe azongeli koloba na kati na tempelo. Samuel azaki oyo abandeki kotika liloba na Nzambe ekweya te, abandeki kolanda nyonso oyo Nzambe abandeki koloba. Et ba vision ezongaki, ba révélation ezongaki, parce que Samuel azaki na écoute ya Nzambe. Bien-aimé, tikate Nzambe apambola bomo ya moko na moko. Tokota na distraction te. Tozana tango ya mabondeli, église de maison, chaque libota, ndenge na Israël. Bana, mikolo, mibange, bazali kokota ko gêner pona nini, pona problème ekoti na kati na Israël. Tango ya mabondeli, tango ya koyoka Nzambe yangoyo. Tikate Nzambe na lola. Apesa kimia na mitemba na biso.
Yesu Kristo alobi na bayekoli mitema na bino etungisama te. Na moma oyo mitema na biso etungisama te. Tondimela Nzambe. Amen. Tondimela Yesu Kristo. Po yazali nkembo kati na bomoi na biso. Alléluia. Amen, amen, amen. Amen. Tikate Nzambe apambola ndeko moko o azwi ngolu ya kolanda biso. Soki ntango ezali ya kopartager video oyo, partager yango. L'église de Silo ekomaki na déshonneur, église na Silo mpasi ekotaki. Toyeba lolenge ne kotambola liboso na Nzambe. Bandako na biso toyeba ko contrôler ba voix na biso to banzela na biso. Eloko nini oyo ezali mabe o tozali nango liboso na Nzambe. Coronavirus ekoleka. Ekoleka. Mais eloko ezali kotungisa Nzambe ezali lisumu. Désobéissance liboso na ye. Tokobana kokanga miso na biso. Bisika tozali komana kobondela Nzambe. Bien-aimé, tokobana kotika ete nkolo azwa contrôle na nyonso. Esika ezali yo nasengi yo oyo bana kobondela, bien-aimé. Tango mosusu ndenge na uti kotelisa na esika oyo bobangi na biso to kobanga kati na biso ezali coronavirus. Mais virus oyo eleki pe ozali koboma molimo ezali péché, ezali lisumu. Ezali plus puissant que le coronavirus parce que yango ezali komema mort spirituelle. Nango na ntango oyo tokoyeba na kobondela. Esika ezali yo kozala distraite. Bondela ete Nzambe na lola azali Nzambe o azali koloba ntango nyonso. Tozali na écoute na Nzambe comme le jeune Samuel afin que tozoba révélation divine. Esika ezali yo bondela pona bomoi na yo, bondela pona bomoi ya libota na yo, bondela pona bomoi ya bana na yo, bondela pona mokili mobimba afin que tozonga na makolo na nkolo. Tokendaki mosika mingi melelo oyo na nzela ya maladie oyo eningisi mokili tomizongisa na maboko na nkolo. Tobondeli. Éternel Dieu Père de gloire, oza Nzambe malamu. Merci nkolo pona koloba na biso yawe Nzambe na ntina na église de Silo. Yawe tomoni lolenge nini ya kotambola ezalaki na basacrificateur ya bana ya Eli na kati na temple. Qu'est-ce qu'il faisait dans le temple? Mabe oyo ekomaki liboso na yo. Pe conséquences ezalaki surtout Israël bazwaki défaite. Mais biso yawe Nzambe tango tei komona ba événement oyo ezali komona komonisama na mokili oyo nkolo tolingi yawe Nzambe totelema Nzambe kondima na biso yawe Nzambe. Bible lobi ete ba o ba motami na bo Nzambe epai na yo nyonso ezali Yesu. Kondima na bango ezali komena ko triomphe ezali elonga kati na bango na bondeli na nkombo na Yesu Kristo. Kondima ya moko na moko yawe Nzambe ekola ezwa misisa totelema yawe Nzambe yo olobi na biso yawe Nzambe
tolingi yawe nzambe totambola na crainte na yo tolingi yawe nzambe de tout nos cœurs ete totambola na kobanga yo mokolo. Merci yawe nzambe Molimo santo na nguya na biso moko to pona message oyo nkolo obele lisungi na yo mo jelsi na partout nzambe ba onyoso bazwi ngolu ya kolanda video oyo sunga biso to umela na yo to le seul message yawe nzambe olingi koloba na biso tozonga epa na yo maladi oyo eza na nguya te likolo na biso maladi oyo nkolo oyo mokili kobanga me biso yawe nzambe kondima na biso etelemisa biso nkolo tokona kobondela ntina mabota na biso bayeba nzambe o bayebi nzambe te tokona kobondela yawe nzambe mpona mboka oyo biso tovandi na mboka Espagne yawe nzambe ete baespanyol bazonga na makolo na yo na bisika nyonso nkolo partout au monde yawe nzambe maladie oyo ezali kona kosala nzambe ezali koagite peuple me yawe nzambe esika oyo agitation ezali esika oyo pere ezali yawe nzambe yo ozali te na kati na pere tika te kimia na yo nzambe ebana kozonga nzambe na mitema ya bana na yo ya peuple na yo toza na assurance na yo nkolo zwa nkembo zwa lokumu masanzoli nyonso ezonga epa na yo na nkombo na Yesu na nkombo na Yesu. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci. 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 Oza nzambe papa, merci pour un message oyo nkolo. Nzambe mposa na ezali ete biso tozonga na makolo na yo nkolo. Ozali papa biso tozali bana nkolo. Na moment nzambe difficulté ekoteli biso yawe nzambe. Miso na biso nzambe etombami epa na esika lisungi na biso ezali koma kouta. Papa na nkembo yo ovandi na bisika bileki likolo. Merci nkolo pona kopesa biso ba instruction yawe nzambe lolenge tomoni ete ba instruction epesami na ntina na coronavirus toluka propreté soin ya banzoto na biso afin que virus oyo ezala mosika lolenge moko yawe nzambe yo ozali koluka soin ekota nzambe kati na baami na biso yawe nzambe le virus ya péché yawe nzambe ezala mosika na biso yawe nzambe. Merci parce que yo ozali ko avertir ba oyo ya yo nkolo. Merci pona ko avertir biso yawe na bondeli yawe nzambe pona babeli nyonso nkolo ba oyo nyonso nkolo bazali na kotungisama yawe nzambe yawe na moma oyo tozali na assurance parce que les sali oyo yelaki biso yawe nzambe ba âme na biso ezalaki les sali complet oyo salaki na ikulusu esika olobeki ete okokisaki nyonso tout est accompli ezalaki ete provision aussi yawe nzambe ya guérison physique yango nalikona kobondela na nkombo na Yesu Kristo de Nazareth. Bisika nyonso maladie emonisami bisika nyonso grippe ezali bisika nyonso fièvre ezali bisika nyonso mpasi na libumu ezali bisika nyonso mpasi na motu ezali na kwisi yango na nkombo na Yesu Kristo de Nazareth. Tikate kimia na yo nzambe omokile kopesa te yawe nzambe kimia na yo Yesu Kristo eumela na ndako ya moko na moko na nkombo na Yesu Kristo o azali nkolo mokonzi pe mobikisi na biso. Amen. Amen. Tikate nzambe azalo azankembo na nyonso nzambe azalo kumu akambola moko na moko oyo auti kolanda video oyo na nkombo na Yesu Kristo. Merci Jésus. Merci. Amen. Merci.